Saka tango Oboto na yo Ibondi na Olo masia Bonjour, soyez le bienvenu dans notre nouvel numéro. Na pesibino no sombote balandi na biso ya Eva Serge TV. Na ngonga oyo bozali kolanda biso na ebina malamu ete mitema ezali kotuta makasi pona koloba ete ya solo émission na biso ekobanda ngonga nini. Lokola momesano émission na biso ezali kobanda se na ngonga oyo epesa melabino. Chaque mercredi à partir de 19h de Kinshasa. Ce qui te chaque jour ils allaient pour une condition pe niveau ya ba pareil tous allés na yango ou ils allaient vraiment qu'on permettre bisoter et toleka chaque jour. Alors bino babonné na biso bino balandia Eva Serge TV ou vous allez kolanda biso chaque mercredi, chaque jour, au bozana posa na biso to le karamoko na mokolo. Nenge basusu ba komeli biso basusu batuni biso mituna pour nini te Eva Serge zoleka chaque jour lo lenge moko na ba chaîne mosusu. Kasi lelo na koya ko pesa réponse na koloba ete yonde konangai ozali na posa ete Eva Serge TV ele kaka mokolo na mokolo. Tozana besoin de soutien. Tozana besoin de soutien partout ozali. Et sengeli na yo osunga biso to osololi na bandeko oyo bakokipe kosunga biso à travers yo et kozale sengo mingi nzambe na lola akopambola yo po ete ozali ko participer parmi ba oyo balingi ete sango malamu etatolama na kati na mokili oyo yango wana na kosenga na yo ozali kolanda biso mbala liboso o s'abonner pour être solo to comme na babone mingi pour être chaîne na biso ezala bien soutenu na kosenga na yo ozali déjà membre ya Eva Serge TV o continue kolanda ka biso bobo sana pété pour na ko aimer vidéo na biso bo like vidéo bo like émission na biso pour être ba like wana et motiva ka biso pour na koela bino masolo pe mateya ya esengo mingi. Alors, lelo tobele mina bino pona kosola na bino ete eloko nyonso toko salaka epai na nkolo efutaka biso. Nyonso biso tozwa epai na nzambe na bomoi ekofuta biso. Nyonso biso tozwi epai na nzambe esengeli na biso tozala reconnaissant ya kozongisaka pe yango epai na nzambe. Tokozongisa yango epai na nzambe na nzela nini? Tokozongisa yango epai na nzambe na nzela na misala malamu. Kasi yambo tokota na oyo esengeli na biso te tokota na yango tokobondela nanu esika nyonso ozali yo moto ozali kolanda Eva Serge TV zala na Bible na yo na maboko zala na biki na yo na maboko zala na carnet de notes no na maboko pona ba référence oyo ekobima na kati na mosali na nzambe. Ezali wa bino évangéliste Serge Mako oyo azali kolanda pe koyebisa bino message nini oyo nzambe na bomoi e na kombo ya kolo na biso Yesu Masia akobelema na yango mokolo mwalelo. Prions. Nzambe na lola okumisama osanzolama. Tata mokonzi na nkembo yo bongi na lokumu
na kati na biso bai oyo yo tozali kolanda na ngonga oyo. Le créateur des ciels et de la terre, nzambe na bolingo, bolingo na yo leki monene pona moto oyo lobaki ete tokela moto na lolenge na biso. Tata okeli moto na lolenge na yo pona bolingo salaki na yango, pona bolingo sali na yango, pona bolingo kozalaka na yango mokona mokolo. Elaka oyo ekoki oyo osololaka na bana na yo na kati na media, na kati na Eva Serge TV, soutenir libota na yo, soutenir bana na yo, po ete bango pe ba ko participer na ko soutenir Eva Serge TV. Na pesi toli oyo ya mokolo malelo na maboko na yo. Yonde lobela bango à travers instrument na yo oyo o telemisi lelo na liboso ya caméra. Yonde soutenir instrument na yo, parler sur lui pour être baye o bazali kolanda na ngonga oyo ba bénéficier eloko moko na kati na bango, ba longola oyo ezali kolongola bango mosika na yo nzambe na biso na makila na talo Yesu asopaki na ngomba na Golgotha, na tiki bango nyonso na maboko na yo. O continue na kopambola Eva Serge TV ekende ekola po ete oyo ezali kosakolama awa ezali sango na moto te, kasi ezali sango na yo Yawe tata mozasi na likolo na se, na kombo na ekolo na biso Yesu Masiya. Baye nyonso nanu bakoti te na ngonga oyo, tuta mitema na bango bakanisa Eva Serge TV, bakota basabone po ete solo toli oyo eparticipaka na kati na bomoi na bango. Boboto na yo, bolingo na yo tata eyingela kati na biso na moko na kati na Eva Serge TV, na baye bazali kolanda na kombo na Yesu Masiya tolobi amen. Ndeko na ngai esiko zali kolanda ngai, lelo tokosolola moke pona kozala reconnaissant. Reconnaissance ebelemi pona biso bai oyo toyambi Yesu na kati na bomoi na biso. Biso bai oyo tobiangami bana na Nzambe. Biso bai oyo tobiangami balingami na Yesu Masiya. Tobiangami bayenge bene. Tobiangami basantu. Tobiangami baponami. Babiangami. Balingami. Bakombo ebele oyo Yesu Masiya abengi biso na lokumu oyo apesi yo na ngai. Kasi yambo tokende na ba detail oyo eza na bandeko batunaki évangéliste prophète José Kumbi Masuta Kapaya mituna misatu. Mituna oyo batunaki ye ezalaki mituna concernant la prophétie pe concernant ba wubu na Nzambe na ba degré bazalaka na yango na ba echelon toza na yango. Lelo oyo na kosenga ete boyoka mituna wana oyo botunaki. Yo pe moto zali kolanda Eva Serge TV na ngonga oyo, soki ozali na motuna ya kotuna, malgré tout ata émission sili numéro na biso eza na se wana bozali komona, tindela biso message, tindela biso WhatsApp, koma loba senga kituna biso pe mokolo tokolekisa mungu na Nzambe awa na télévision na biso tokotuna ye mituna wana concernant comme ça tango yo landi ozala atandi pona koyoka réponse oyo mungu na Nzambe akopesa concernant mituna oyo yo otuni. Ndeko na ngai motuna ya liboso batunaki ezalaki boye. Batuni mosali na Nzambe balobi moto nyonso akoki pe kokoma mosakoli. Est-ce que moto nyonso akoki kokoma mosakoli? Est-ce que moto nyonso akoki kozala prophète proprement dire pour mon mosakoli ezali mot prophétique? Est-ce que moto nyonso akoki kokoma prophète? Alors ngai nazali motei, ngai nazali
mopanzi sango malamu. Nga nazali prophète te, nga nazali mosakoli te. Toyoka ye na première question alobaki nini. Yambo tokende na titre na biso ya kozala reconnaissant. Toyoka ya nonaye. Merci beaucoup, homme de Dieu. Merci, peuple de Dieu, pour la confiance au attaché à Eva Serge TV. C'est une grâce. Alors, que les allez fenêtre un Zambé à Fongoli, Bisso, pour nous expliciter, éclaircir le peuple de Dieu, pour atteindre le peuple de Dieu. Nombre qu'il est et partout où il est. Merci. Nazui, grâce à pourquoi Oyo, comme meka tente de répondre les 3 questions qui m'ont été posées. Première question, et ça qui sont qui montonyon so à quoi kozala prophète. Naloba ki boye. Tango question hier, j'ai compris que motuni ya motuna oyo alandaki première partie te skoyo na komeka ko retracer muke na première partie na kambama ki ko expliquer makomi oyo eza na jeunesse tant nzambe aso sala mutu alobi faisons l'homme à notre image et la Bible nous déclare que nzambe azoki poussière asalengo forme simanango asufaki na poussière. Poussière et loko oyo ezalaki vie ezalaki kombo pona ezwa vie ezwa na kombo. Donc la révélation nous amène à comprendre que na souffle oyo nzambe a soufflé na poussière, ce n'était pas un souffle normal, mais molimo nzambe et même qui biso la révélation. C'était une partie de son unité de Dieu. Donc, Nzambe, alors là, qui une partie à unité naïe. Alors qui partie à Aden naïe. Alors là, qui partie à Chip naïe, ya bon Nzambe, par les souffles, à côté ça qui n'a et l'eau, ça qui poussière, enfin, qu'ils a animé, et soit vie, et soit un combo, et bengama, l'homme. Donc, tant Nzambe, alors là, partie naïe, ya bon Nzambe, à côté na et l'eau, ils ont qui forme, et su forme, et su vie, et su un combo, c'est une transmission. Il y a ma capacité pouvoir. Il y a bon Zambé naïe, katina eloko yoye, apona ki alinga kiango, ezala comme tempelo et pemelo, il y a Saint-Esprit naïe. Pour Bible lobby était au commencement l'Esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Donc l'Esprit de Dieu, et c'est là qui est sika. Et pourtant Nzambe a sana bisika na likoro. Asana gloire na nkembo asalaka comment que son esprit et kozangi sikape ezana gloire te et salate. C'est ainsi que Luka qui a créé habitation pour na mulimo na nzambe aye ko penser à ça la moto yango lobi à notre ressemblance et image. Donc l'homme azali une partie venant de Dieu, une partie spirituelle avec toutes les capacités divines et pouvoir divin où nous avons transmis la souffle de vie. Donc, l'homme est le temple du Saint-Esprit pour confirmer en gros comme le temple du Saint-Esprit dans 1 Corinthiens 3,16. Pour éviter que nous autres nous allons et bomber le temple le santo. Amen. C'est ça. Donc, tant que nous avons poni, nous autres nous avons le temple Saint-Esprit, le amimi badon, amimi nyonso, ba ministère nyonso yaye, makamba bonzambe à côté si dans d'autres wana pour essayer la gloire. Montazali temple Saint-Esprit, montabote na capacité au azui na nzambe parce que nzambe vivaka, nzambe lobaka, amonaka na transmission à souffle wana ba capacité côté na montazali pour moto ayoka nzambe amona makambo ya minene l'esprit. C'est ainsi que tout le monde dialogue et ça même la jardin tant nzambe azoyebisa moto nanu qui était lia nyonso mais ba fruit ba nzito na mbale ne toucher pas mukolo ko simba okufi et ça qui dialogue direct nzamba zoba na moto azali ba capacité ya ko recevoir un message auprès de nzambe et toi il faut comprendre le dialogue franc et ça mi tant moto akoisami
abomba mitango nzambe azulukaye la Bible nous relate ce dialogue, cette conversation. Donc moto azoyoka nzambe azoko répondre nzambe. Donc moto abotami prophète avec toutes les qualités possibles, mais seulement kokweya moto na masumu na jardin et kangoli moto na ba capacité wana. Bible dit que nzamba silika ki pambona ki le cœur de l'homme est un lisama qui namabe. Azo qui décision à exterminer tout sauf rien. Tout sauf rien. Mais attends qui n'a pas mon qui moto mais moto mo qui est humble. Non. C'est la Bible qui déclare ça. Après non, la régénération, la continuité, il y a un nouveau monde où il y a l'ingé et en la selon y. Nous avons qui choisi, parce que grâce parce que son cœur était, il avait un cœur humble. Donc à la crainte de Dieu, à l'amour de Dieu, à ce qui quoi adorer Nzambe, na tangwana yango aponamaki. Donc le choix, il y a aussi la prophétie qui est commis par rapport, il y a les soumouta qui est auprès d'Nzambe. Mais tout le monde a la capacité wana yango omuni il a certains bâtés à sa moté mais alors t'as quand d'autres à sa inspiration à sa vision donc la capacité on est allé l'homme est né prophète selon connaissance dans moké oui l'homme est né prophète avec toutes les capacités et pouvoirs on Nzambe a transmis par les souffles de vie to suki wana je crois je t'éclaire merci bien. Bolandi Mombola Nzambe, Bolandi mituna nyonso, na réponse nyonso, oyo a répondre biso na motuna ya liboso. Donc, koza la prophète, oyebi kaka te ke poza la prophète mais Nzamba sakelaki biso, ataki ba dona ye na kati na biso, mais c'est quitte à vous, ya komitungisa, ya kosala ba sacrifice, ya kotonda na ba prière, ya kotanga Bible mingi, ya kolinga eto yeba donini o Nzamba tsaki na kati na yo. Tolegala metuna mibale. Ndeko mobale atuna ki alobi eloko nini esengeli kosala po ete osakola. Eloko nini esengeli ete osala po ete osakola. Donc alors, qu'est-ce que tu peux faire pour devenir un prophète, pour être un prophète? Et loko ni ne senge na osala. Est-ce que ça ne loko moko basalaka pour comme prophète? To il fallait osala initier. Olandela initiative, olandela ba initiation, na ba procédure, o sengite lobi yope obanako yebisa bato makambo na ye penza. Obiko la moto ayeba makambo na ye. Oyebisa ye le passé na ye, oyebisa ye le présent, oyebisa ye la future. Po ete na kati na église ya mwana Nzambe, ba prophète bazali, ba sakoli bazali, oyo tango ye ovandi liboso na ye, abondeli absengi na Nzambe, molimo mosantu oyo eza na kati na ye, ebandi ko bikola yo eyebisi yo le passé, le futur, le passé, le présent et la future. Tolanda na motuna mibale toyoka mosali na Nzambe a répondre en ndenge. Ok, merci. Tolekina deuxième question. Oui, lobaki ke nini moto akoki kosala po azala prophète. Mes chers, lipota na Nzambe, l'homme ne peut rien faire pour devenir prophète. Et nakoyebisa boy, on ne devient pas prophète. On est né prophète. Babota maka prophète, mais comme maka prophète te. Au cocos en a don de prophétie, sans toute force la confirmer au comme prophète. Mais ezana ba oyo abotami na don d'esprit pe abotami na élection na mandat pour la prophète. C'est la différence. Comme maka prophète te. Babota maka to moni on a Jérémie 1er. Tant on Nzambe azoko ibsa Jérémie tant azako pesa mission. Jérémie a dit que je ne peux pas. Et ça, na Jérémie 1er, ce qui beaucoup tanga, ils allaient écrire, ils ont là qui savent que l'homme abotami prophète, abotamaka prophète, mais a comme maka prophète n'a mon qualité. C'est un danger permanent, ce qui monte par les caprices de la chair a commis prophète.
mais c'est une grâce moto abotama prophète. Tomoni même nakala certains yaba prophète abotama prophète. Moïse abotama prophète. Samuel abotama prophète. Et c'est là qui t'en est un go et qui s'amanzambe a appelé. Cause la prophète, c'est une appellation, c'est un mandat, c'est un choix, c'est une élection, c'est une grâce. O kaka nzamba koki kosala na moto na mosuni akokozo majipo comme prophète, il devient prophète de Baal, mais yanzambete o yanzambe ba bota makela nguzali et pakolami. L'onction spirituelle ezali ote basa ko pakolaka biso ba mafuta na ba église. On ezali elembo selon organisation ya église kokokisa, mais onction spirituelle moto pakolami katna bonzambe nali bumuna mama alobi bien la Jérémie aiba ki apona ki apesa ki manda wuta zalaki eloko pamba nali bumuna mama sak Jérémie aiba. C'est trop profond. Et pakolami onction spirituelle, onction yako prophétiser ezali spirituel kabwana tozwi yango na mokilité tosombi yango na misolo te ezali ngolo na nzambe soki ezali grâce eza ba faveur oyo wuti na bo nzambe. Donc motu akosala rien po akoma prophète seulement soki obotama prophète Nathan choisi par Dieu lui-même. Tant on est ekoko kisama Samuel azaki prophète aiba kité maman naye atiki na temple auprès ya nganga nzambeli. Il ne savait pas qu'il était prophète, mais Azak servi auprès ya nganga nzambeli. Amen. Avec le temps, tant on appelle naye ya kinzambe a bengiye pour confirmer que le temps est venu, tu dois me servir comme prophète nzambe a bengaki 3 fois. Amen. Mais a pessi mission, a pessi mandat. Donc aiko tel misa par cet appel et pas kolamiwana. Attention, cher prophète, ceux qui nous nzambe a bengioté kondimate que amen que je suis prophète. Zela appellation dans nzambe ngi Samuel a selaki. On s'arrête là, je crois qu'on est clair. Merci bien. Ok, merci. Bolandi yami bale babota magande prophète. Okobota ma prophète, okobota ma évangéliste, okobota ma docteur de la loi spirituelle, okobota ma bishop, okobota ma révérend. Ba titre nyos. Oyo lingi. Mais sengeli obota mana yango. Kobota mana yango ezali nini? Ezali kozana don na kati na yo. Le sengeli don wana ya kozala prophète, ya kozala pasteur, ya kozala diacre, ya kozala diaconèse, ya kozala bishop, révérend. Ba titre wana no so prophète, apôtre. Il faut bota mana yango. Po soko bota mina yango te, oke koluka okoma yango, ekomema ona banzambe ya bala. Nzambe ya bala, bazali banzambe ya bikeko, bazali banzambe ya ba occulte. Motakota na ba lodge na ye, azwa ba pouvoir na ye na ba lodge, aye na yango na sima ya église pour servir Jésus, a utilisé le nom de Jésus, a servi Jésus. Je m'excuse de ça. Na retiré mon wana. Mais pour utiliser le nom de Jésus. Pour yebi ke bato soki ba yoki nom de Jésus-Christ, ba koya mingi. Alors avec des démonstrations, oyo maison na ye et pesaki ye, nde abandi ko koselango bana na nzambe. Toke de musika te, ndeko na biso mwasi atuna ki question oyo. Alors, est-ce que titre nini ya basali na nzambe na église eleki titre mosusu? Ndenge tobiangaka yango wana apôtre, docteur, pasteur, évangéliste, diacre, révérend, bishop, prophète, bango nyonso ba titre wana oyo tozala ngo na église oyo toyebi na église. Place nyonso biso tosambelaka. Place nyonso biso tokendaka. Na masolo toyokaka. Na basali na nzambe tomonaka na ba media. Echelon nino ezaleki likolo na bechelon nyonso. Donc titre nini oyo ezali koleka
batitre nyonso toyoka mosali na nzambe évangéliste prophète José Kumbi Masuta Kapaya ademontraki biso na kati na motuna oyo tolanda ye. Nani aza au-dessus de l'autre. Naloba Kiboé, je reprends, je n'ai jamais été hypocrite. Na la hypocrisie. La vérité, même on peut te tuer, mais ce qui est la vérité, la Bible dit qui vérité est franchir, ce qui toyebi vérité, vérité ko kangola biso na mabe nyonso. Nazali disciple ya la vérité, je dis la vérité. Na motuna oyo, j'avais dit, ezali motuna euti na bandimi to na bandeko. Il y a phénomène église bima. Mais la Bible me dit ceci, nzambe atie ba échelon te. Échelon ezali selon organisation ya église, ndenge église songolo elingi tambola bongo kati na makambo ya bonzambe échelon ezali te. Tala na Bible comment échelon te ezate nulle part. Mais la Bible nangai ndenge na tangaka na moni que il y a 5 ministères. Ministère apostolat, prophétique, doctorat, évangélisation, pastorat. Donc tout ça l'effort na phénomène église bima tout longo na clos il y a église comme phénomène mon il y a église traditionnelle vous allez enfermer il faut tout fondre la porte tout fondre ma tout développer pour que ce soit tellement grand à sa monene Christ à mon côté il est loué il est exalté on le prie partout au monde donc tout comprendre et selon c'est une part il y a organisation tellement personnel il y a l'ingomba mais dans ma kambo bonzambe selon les il y a deux ministères et bah serviteur de Dieu tout ça l'effort qu'on l'on échelon qu'on soit échelon na yo transformé en ministère c'est plus grand c'est plus profond pour vivre bah merveille en Zambie échelon l'échelon ne vient pas de Dieu l'échelon ne vient pas de Dieu mais le ministère oui le ministère parce que nous sommes appelés à être les ministres de Dieu. Donc, ministre et aussi mon ministère. Donc, ils sont apôtres, ils sont prophètes, ils sont ministère, ils sont pastorat, les 5 ministères institutionnalisés par le Saint-Esprit, le cadre de l'Église, avec les 9 dons. On ne blague pas avec les choses de Dieu. C'est trop dangereux. Trop dangereux. Trop dangereux. Il n'est pas notre ami. Il est Dieu. Il mérite la crainte. Il mérite l'honneur, le respect, la considération. Yango, je dis que c'est l'apôtre, c'est la prophète, c'est la docteur, évangéliste, pasteur. Bango Banso Bazana sur le même pied d'égalité. Bazako composé corps du Christ. Corps Zaki crucifié sur la croix. Bazali qu'on représentait les 5 pays à Jésus. Nanzotonaye. Donc constituant l'église. Bazali qu'on représentait symbole. Il y a 5 pierres où David a le qui comme force spirituelle pour la Konyata. Donc les 5 ensemble, c'est pour anéantir Goliath, le monde, pour nous transmettre la parole. Les 5 ministères, ils sont les ministères de la parole. Prophète, Azali Pemotei, pour atteindre à Sangomalam. Le prophète de Dieu, c'était Motei. À part, Azali, grâce, Yako Monaka, Yako Yokaka, mais Asa Motei. Pour ceux qui a télémi, pour nous exhorter, à exhorter Nino, Ezeli Liban et Lobananzambe. Vous devez comprendre ça. Prophète Asape Motei, c'était encadré. Bango Nyoso, Motaleki Muninga, Azalite, mais le Saint-Esprit, et puis c'est moi, ordre, apôtre Zaliboso, prophète, c'est pour l'ordre dans l'église. Parce que notre Dieu, c'est Dieu de l'ordre. Amen. Yangwana. Mais la fonction, Bango Nyoso, basé sur le même pied d'égalité. C'est une question de grâce. C'est une question de grâce. Au commun, il y a un apôtre, mais un pasteur, à la grâce que les apôtres, puis à ça la merveille, à ça des grandes choses pour la gloire de Dieu. C'est comme ça, on se complète. Donc, Tolongola Kabula Wana Kopuna Puna, qui est le plus grand salité. Bah, disciple, bah, Tuna qui est le plus grand dans tout ça.
Le plus grand est celui qui se mettra comme un tout petit enfant. Celui-là a la grâce de Dieu pour être le plus grand ministériellement, en fonction, en exercice. Mais pensons, Bazali Ndegemoko, le plus grand azalité. Je crois, j'étais clair, t'expliquer, te répondre dans les trois questions. Nzambe azwalu kumuna nyonso mituna eyaka poto yeba ko fongola ba nzambe ba comprendre certaines choses les un peu cachées. Le Saint-Esprit est illimité, l'Esprit de Dieu est limité. Et c'est to contre en profondeur, ya makambo ya bonzambe to comprendre. L'échelon na makambo nzambe n'existe pas, seulement le ministère. Yangoana, parmi les 5 ministères, 4 ezali ko représenter logos, donc parole, littérature. Mais un seul est grâce, le ministère prophétique est représenté l'esprit. Il faut que ça la part des choses. Mais tout en représentant l'esprit, et l'obité que les prophètes plus grands. Non, Basali Ndengimoko. Parce que même la parole littéraire est inspirée par le Saint-Esprit. Donc, bâti les 4 apostolats, doctorat, évangélisation, pastorat, bazoko représenté parole littéraire, logos. Mais prophétie a représenté l'esprit. Tozongi to sali référence ya elokoyo et mon na Bible pour comprendre yango ezali bitape mi balé oyo ezalaki na construction un temple. La Bible dit na chronique que temple de Dieu tango salamaki à l'époque ezalaki na 2 pylônes, 2 colonnes au devant du temple ezalaki ko soutenir temple na gauche et na droite. Ezali justement pour refléter ce qui s'est concrétisé les jours-là sur la croix à Golgotha. Jésus-Christ qui est le temple, ezalaki soutenu par 2 personnes à gauche et à droite. Donc ce qui tozongi na oya temple elinki koloba na gauche ezali logos, na droite ezali l'esprit. Donc les 2 caractères ministériels, logos, esprit, nyonso tongi nzoto na Kristu oyo emonisi nkembo na Yahweh mpona continuité ya musana nzambe. Je dis merci, merci, merci. Kristu na biso nzambe na lola azwa lukumu tokutani prochainement. Botinda ba question to fongola, to monter, to expliquer pour la paix de certains cœurs encore hésitants. Merci bien. Et enfin, bolandi yango malamu ndenge mosali na nzambe a décortiquer do apanzi abuki akati ba réponse nyonso boyoki bino watu botunaki mituna na bino bolandi malamu botinda mituna ozali kolanda chaîne na ngonga oyo tuna motuna na yo mosali na nzambe akorépondre yo ata soki chaîne esi elekaki déjà en direct yo landi biso après koleka en direct tombola phone zwa numéro na biso na écran tindela biso message na WhatsApp toko noter yango tango toko yamba mosali na nzambe toko tuna motuna wana po ete yo oyeba kozwa biyano oyoka réponse na motuna otunaki. Alors toleki sikoyo na titre na biso bomoni wana reconnaissance. Oyebi bandeko bana na nzambe belé babula me belé balingami na Yesu ebele bazali ko bungisa ba bénédiction na bango pona kozanga mayele. Pona nini nalobi kozanga mayele? Pote okomona moto na nzambe, moto azobianga mosali na nzambe, moto azobianga mwana na nzambe, molingami na Yesu, moyenge bene,
moponami na Yesu me ayebi ndenge ya kobomba eponameli wana te, ayebi ndenge ya kogarde confiance na Nzambe na kati na ye te, ayebi ndenge ya kogarde connexion na ye ezala toujours tandi na ndenge ye azali connecté na Nzambe na liye. Alliance na ye o ye atongi ye na Jésus na le Dieu créateur, ayebi ndenge ya kogarde yango te pona kozanga reconnaissance. Pona nini molimo elati mosali na ye pona koloba ete reconnaissance po ete bayike bozali kobelema na eglise ya mwana Nzambe, boye na makambo na bino ndenge na ndenge, boye na bapasi ndenge na ndenge, boye na mituna ndenge na ndenge, boza na besoin ya assistance de notre Seigneur Jésus na makambo na bino, na ba difficulté na yo, na kozanga na yo, na kolela na yo, na bapasi na yo. Metango ekomi ke Nzambe apesa yo, Nzambe apesa solution, apesa kimia, a répondre na ba demande na yo, moto abosani Nzambe. Après avoir recevoir ce que vous êtes en train de chercher, et pas na Jésus, et pas na Nzambe na bomoi, moto abosani nyonso oyo ye azwi na esika azwaki na epai ya moto nini oyo apesaki epai na ye. Yo tata, yo mama, oboti mwana na yo, ofuteli ye ba classe, mwana atangi, akoli, akomi ingénieur, akomi manager, akomi PDG, directeur à compagnie, chargé de ça. Mwana vie changé, mwana komi moto. Moto noso na libanda bazali kopesa mbote balobi mama oyo amelisaki mwana o mabele apambwama. Ndenge bakumisaki mama Marie. Tango bamoni misala na Yesu, bamoni befenema Yesu azosala, bamoni komikitisa na Yesu, batali elobeli na Yesu, comportement na ye, balobi no esengo na mama oyo amelisaki mwana o mabele. Yoka lipamboli. Tango batali mwana na yo na libanda, bakumisi yo. Me yo mama to yo papa, ozali ko souffrir na ndako. Ozali na eloko te na ndako. Ozala pa même mungwa ya kotiana bilei. Me mwana oyo tangisaki, mwana oyo kolisi, mwana oyo ediki okomisi moto, azako vivre vie ya kimia de lix. Motema no kozala ndenge nini. Yo ndeko nango za kolanda ngai atake para. Esengo nini yo kozala nango? Okozala esengo te. Me kozala nde pasi na motema na yo. Pona nini? Po totali misala oyo nga na sali, pona kokolisa mwana oyo, ba sacrifice nga na sali, po te mwana oyo akoma lelo boye. Me mwana oyo asungaka ngai te. Mwana oyo atalaka ngai te. Mwana oyo amonanaka kutu ngai te. Ekopesa yo esengo te, kasi ekopesa yo mawa. Bongo Nzambe oyo akeli yo. Bongo Nzambe oyo akeli biso bato. Toye epai na Nzambe, toye epai na mokonzi, toye na bapasi na makambo na biso na kozanga, na komilela, na kobeta biboto. Nzambe pesanga mosala. Nzambe pesanga libala. Nzambe pesanga bozwi. Nzambe fungola business na ngai. Tala ba mbongo na ngai kangami quelque part. Tala ba conteneur kangami na ba port. Tala kote bato bazwaki ba mbongo na ngai balingi kofuta te. Nyonso wana eye Nzambe atala lobi no. Na pesa mwana na ngai eloko azali kosenga. Na fungola banzela na ye. Na kokisa posa na ye. Na répondre ye na demande o ya kotisi kati na ngai. Kasi tangu kaka Nzamba pesi yo réponse na ba demande na yo, na ba complainte na yo,
ndeko obosani nzambe, obosani esika ozwaki yango, obosani esika euti, obosani ke se grâce ya nzambe oyo alingi yo mingi, tata na yo ya molimo oyo akomisi yo moto, oyo atindi yo ete ozala moto, oyo alingi ete yo okoma na niveau oyo yo ozali nango lelo. Ndeko obosani olobi no bambongo nga nazwi bamakambo nga nakomi na yango na kotala makambo nsima. Nzambe akosenga boye na ndako na ye yo oza te. Nzambe akosenga bosala boye na kati na église à travers basali na ye yo oza te. Bosala boye yo oza te. Kola limbisa l'homme de Dieu. Okopesa ngai 10 minutes nazobenga yo. 10 minutes seulement. Ok, problème de bonga pe na ondozela yo po lelo na kenda opesa po na institut po na nga de Jésus ko makala mingi te seke ya ona ondozela yo. Ok, 10 minutes kaka nazozongela osiko. Nzambe alimbisa wana za mosali na nzambe efalaki tosolola na ye mpona makambo etali mosala na biso. Ndeko na nga ntango yo ozwi obosani nzambe mpona ata kopesa 10 ya pamba na ndako na nzambe ekomi problème, mpona kosoutenir nzambe na misala na ye ekomi problème, mpona koparticipe na contribution mensuelle ou koma na kati na ndako na nzambe ekomi problème. Mpona nini? Ozangi reconnaissance, obosani esika ozwi makambo oyo to vi oyo okomi na yango mokolo malelo. Yango wana toli oyo eyaki mpona kopesa na biso bana na kolo ezali na mokanda na Galate chapitre 6 verset 10. Galate 6 10 elobi boy. Na bongo lokola ezali biso na eposa tosalelaka bato nyonso malamu kasi toleka kosalaka bongo na kati na bandimi. Olandi? Na bongo to lokola ezali biso na eposa tosalelaka bato nyonso malamu kasi toleka kosalaka bongo na kati na bandimi. Olandi? Donc, tozala reconnaissant. Tozala reconnaissant na esika tozwi yango. Tosalela bato nyonso malamu. Bible elobi na biso te ke okoki aider mutu te. Bible elobi na biso te okoki ko soutenir quelque chose te. Okoki ko sunga mutu moko kuna te. Te elobi yango te. Mais elobi na biso tomluka kosalaka yango mingi na bandimi. Donc tozongisaka yango epai na Nzambe esika yango euti. Tozongisaka yango epai na mokonzi oyo apesi biso yango. Soki ozali kosunga yango na bandimi ezali kosala misala na malamu na kati na ndako na Nzambe, ezali kosunga misala na Nzambe na kati na eklesia na Nzambe po ete lipamboli na yo eutaki epai na Nzambe. C'est ça. Soko tali malamu bandeko na biso o tokobiangaka bandeko na biso na mokili na beglise ba musulman. Okomona bango soki boza misato baza na besoin ya bato misato bobino boye 5 ou bien baza na besoin ya bato misato bino boye misato na misato wana bazali na besoin ya 3 personnes bino siko boza 2 musulmans na chrétien moko. Na émission ndeko na ngai bakoki kozongisa yo chrétien bazwi kaka 2 musulmans wana po bakoya ko couvrir pose oyo moko etikalaki na musulman mosusu. To soki bozali 3 chrétiens 2 musulmans baza na besoin ya 3 personnes bakozwa 2 musulmans bien bazwi chrétien moko.
mais boza 3 chrétiens baza 2 musulmans baza na besoin 3 personnes pour na nini bazali ko sunga na bango na donc basungi moko na kati na bango po ete makomi recommandé yango ete sengeli tozongisaka yango na kati na bandimi na kati na bana na nzambe tango zongisi yango na kati na bana na nzambe engi koloba ete ozongisi yango epai na nzambe na yo o reconnaître nzambe na yo oza na reconnaissance ya boyebi na misala nzambe asali na kati na yo bandeko misato bazalaki na besoin bozwi bazalaki kosouffrir basouffrir vraiment makasi moko azalaki na maladi ya lepsi bamaladi ya makwanza ebimaka na banzoto moko azalaki aveugle mosusu wana azalaki na libandi na moto mais oyo azalaki aveugle azalaki na bozwi te moko azalaki na libandi azalaki na meme na ye moko abandaki kobokola nako baloko ntaba donc azalaki lokola baferme oyo basalaka baferme mais azalaki na ntaba kaka moko mosusu wana azalaki na bamakwanza na nzoto ye azalaki na bilanga alors mokolo moko ange a se déformé aye na lolenge ya aveugle aye na nzete na ye alobi na aveugle wana sunga ngai naza na besoin na mata na ngomba wana ezali liboso mpona kita nakende kosukola mai mais yambo ye aye pa aveugle nini elekaki atuni aveugle alobi olingi nzambe asalela yo nini aveugle alobi nga nalingi kaka namona naza na posa eloko mosusu te me naka na posa namona asaleli ye priere amoni atondi kolo azongisi matunda akumisi nzambe ase transforme ake epa na moto na libandi ye pe aye na libandi na ye ayebisi ye olingi nzambe asalela yo nini ye alobi no nasengi na nzambe apesanga bozwi bameme na nga bantaba na nga ekoma mingi nakoma vraiment grand fermier donc nazala na baferme oyo ezali ke banyama bibwele bazala ebele apamboli ye akomi na baferme ebele akomi na ferme 1000 meme ntaba ngombe ngulu ase transforme akepa na moto na makwanza atuni ye ndeko yo lingi nzambe asalela yo nini ndeko alobi nga naza na posa nzambe alongola nga maladi oyo na nzoto na nga ya makwanza oyo epui nzambe apesa nga bozwi baferme na nga ekoma mingi na engage bato sikoyo oza na baferme boni oyo naaka na moko apamboli ye ndeko akomi na baferme ebele akomi vraiment mozwi na misala oyo etali ferme alors ekokoma ntango nzambe alobi bo natala bandeko oyo soki bazali reconnaissant na misala oyo nga nasali na kati na bango ange se transformé ayepa na moto na aveugle pardon abandaki na moto na libandi moto ya libandi oyo azalaki na bameme ayepa na alobi ndeko nga nazosouffrir makasi koki kosunga ngai te vraiment opesa nga ta meme moko to ntaba moko mibale nakende mpe nakende kobokola bango bakoma ebele mpona vivre na basi na mwasi na bana nazosouffrir vraiment makasi vie ezali mobulu ndeko wana oyo azalaki na libandi oyo azalaki moto na bameme mobokolo na bibwele abengana ndeko wana alobi oyebi souffrance oyo nga namoni oyebi pasi oyo nga namoni mpona koma na niveau ya kokolisa bantaba na nga bameme na nga ekoma na niveau oyo nasali basacrifice nino nasali ngai na niukwami mpona koma boyi yo zoya kaka boya kosenga nga napesa yo moko ndeko wana oboye akei na ye akei epai na ndeko na makwanza ase transforme ye pe akomi na makwanza aye wana aye kosenga lobi ndeko yoza na babilanga ebele boyi pesanga te elanga moko ya ndunda nameka kokolisa yango mpe nga mpe nakoka kosoutenir bana na mwasi na ngai ndeko wana ya makwanza atomboki
abengani alobi tala yo za kutu salite na ba makwanzo zo ko ya awa e pa ngana pesa yo so ina pesa ke no ko bebisa ngo kaka bosala ngoni abite na kuluka na produire yango na kolisa yango na koma na ngata mibale misato nde kwa boyi nde kwa na kei a se transformer comme aveugle tango akomi lokola aveugle akome pa nde kwa na aveugle o azalaka aveugle po eta sarzo ki mwenso askomaki komona asengi na yalobi ndeko moezali okatisa ngai ngomba wana te nazolinga nakita na mai kuna na se na sukola po ngai moena kende boyenga moko eza te na nzete oyo mpona bazamba oyo moena kota ndeko wana azalaki aveugle alobi mpona nini te yaka tika pesa nganga nzete wana simba nga kanganga na loboko tokei abandi komema ye babandi kokende alobi te kolakisanga kaka ti komisanga likolo ya ngomba wa nga moko na koyeba kokita pa alobi te nga na kokitisa yo ti na esika oyo ma ezali na kotika yo wana komsa yo osukola soki po silisi okoyebisanga ere yo kosilisa na ya kozwa yo mpo na ya kozongisa yo kote na mokili po ete oyeba kokende na ndako na yo ange wana atala alobi ndeko vraiment ozali reconnaissant oza reconnaissant na makambo nzambe asali kati na yo ngai nazali baye o moto oyo ayake pa na yo atunaka yo olingi nzambe asalela yo nini mpo oyebisaki ngai oza na bosenga ete nzambe apesa yo miso lelo na se transforme lokola yo ndenge ozalaki mpe nasengi aide osungi ngai na kati na yango namoni vraiment kozali reconnaissant nzambe lelo kobanda mokoma lelo bakamaradi na yo bandeko na yo wana mibale oyo azalaki na makwanza oyo azalaka na libandi wana azalaki kobokola babibwele bozwi na bango nyonso napesaki kati na bango na botoli yango napesi yango epai na yo po ete bango bazali reconnaissante na oyo nzambe asalelaki bango omoni plasi bandeko baye kobungisa lipamboli oyo bazwaki epai na nzambe lolenge moko lelo oyo ozomona bana na nzambe bapambwami kati na nzambe kasi makambo na bango toujours ezali kotambola ndenge esengeli te mpo bazozala reconnaissante babosani bisika vi na bango ewuti babosani bisika makambo bango baza kosala lelo ewuti babosani nani oyo akokisi yango mpe apesi yango kati na bango tala moto kozanga mayele kozanga bososoli kozanga kokanisa po ete ntango ozangi reconnaissance na kati na yo ezali kozanga mayele po ete kozala na mayele oyo ewuti na nzambe ekotinda yo toujours oyeba ozala reconnaissant na bisika to na vie oyo ozali na yango mpe okomi na yango esengeli ozongaka toujours na ndako na nzambe kende kotanga Jacques 3 verset 17 tanga Jacques 3 verset 17 kolakisa yo koyebisa yo nzambe alobi nini po na nini yo esenge na yo senga mayele pe mayele oyo kosenga epai na nzambe ekoya na makambo nini na kati na yo ndeko na ngai lelo oyo bandeko ebele babungisi lipamboli na bango bazwi misala bazwi bozwi ba business développé ba voyager ba komi na ba degré ba compagnie ba engager bango ba pesi bango ba promotion kasi toujours okoyoka ya zali toujours kolela pona nini po ete asalelaka Galates 6:10 te oyo sololi na biso mokolo mwalelo yo ndeko landi ngai yo moto ozali kokwesama na makambo oyo yeba ete soki nzambe apesi yo esengeli ozala reconnaissant oparticipe na misala na ye osunga etonga na ye osunga bana na ye osoutenir basali na ye ofutela ye ndako opesa cotisation na yo olakisa misala bolingo na eglise na mwana nzambe po ete ezali rekomande ete misala na oyo ya malamu kosala ate kosala yango wapi meleki malamu kosala yango na bandimi banani ezali koloba ete kosala yango epai na nzambe na yo kozonga epai na nzambe na yo esika ozwaki yango esika opambwamaki po ete nzambe na yo apambola yo mokonzi na lola aleka mpona kobatela bino atushe motema na yo na oyo oyoki lelo
lokumu na ye ezinga na kati na bomoi na yo. Amen. Nzambe na lola okumisa masanzolama na tiki libota na yo na maboko na yo. Ndenge basengaki, ndenge babungaki, mpe bazwaki epai na yo, kasi babosani ete utaki epai na yo. Babosani ko soutenir misala na yo. Bae nyonso bakweki na libunga oyo. Leka pona kolimbisa, leka pona kotelemisa bango lisusu, leka pona kososolisa bango, po ete bayebe sika bazwaki, bazala reconnaissant pona kozongisela yo yango, po ete yo sepela, po ete yo tonda nesengo, yenge bene na tato atangisi mwana na ye, pe mwana na ye azongi pona kosoutenir ye, pona kosunga ye, tata tonda ka nesengo makasi. Bae pe bayeba kite, kolo sosolisa bango bayeba. Tikete liloba oye bota misala na kati na bampate, na balinga mina yo ete o continue na kopambola bango, na kombo na Yesu Masia, na lobi, amen. Yesu na lola pambola bino, je vous aime beaucoup, I love you guys, in Jesus Christ's name. Pambo mana kombo na Yesu. Amen.